Bana mama bozali e famille libota boni bino kuna nzambe apa mbola bino bongo yanga ba ishika shu, ba ishika love, ba ishika fan, ba ishika families and sister. Boni pe bino kuna nzambe apa mbola bino amino zaki mondial international mokili mobimba. Mama kuluto mama ba fera ba net la paparazzi de la presse. Autre bandi boso na YouTube. Bana mama kula la kula muka. Bana mama kola la kola mukatoye rapidement kota li sabino. Surtout bana mibali ona betara sete. Bande komo bali, tangu yo po, avant to cha ojo, tozana ojo ya kafu kafu bo simba bo kebi na kucha ngomba na moko, bana mama, surtout bino bande komi bali, tangu bozo vandara na basi malamu te, soit disant na za medecin, soit disant na zozo mbongo, soit disant na za bogar, e koko me labino, na to moko boye, oko mizoba, mwasi mousu so linga simbi so makila, lelo yo bozo kali solo ya Benita boko yo kaki ndoki ya basi yo ba yaka ko profite po Benita toke neto zonga olinga non tsate bobi marate ozaka lokola mwa garde malade moko boye po boka bo ya ba chambre makam nyoso eza to sito mona oko change yango te boyo ka Benita ninga zo loba awa na lolemu ya nyoka ke papa aporte bana na e plainte Benita ninga profite na likambo po papa a koma meme a déshérité banana ye. Bota la Benita ndenga zo sala be mission o Benita. Nga na yoka yo na ba TikTok nongo bwake la ka mama bana wana ba jeton. Ndengo finga bana gintia. Ndenge bana gintia ba kanela yo ke ba ko beta ka yo. O bwake la ka mama na bango ba jeton na ba TikTok. O sala ka o mote mano elingi. Kuto lo baba na misusu bani ata epa ya ntsate. Benita o yo zo sala le loko futa. Nano boti te na vi, Benita. Yango bozo luka ma bota, bozo bota kate. Bino moko boyoka, ba papa bo fungula matoi. Atoza na mbongo, atoza bogar, atoza nini, enjo okoma ancien bogar. Lelo papa, bazo tangise loko la mwana mukie. Lelo papa, komi loko la zoba, ata bana baye ba pandindako. N'est-ce pas bolo banini? Bana mwana no moko ata buki ver. Orobo maete. Lelo Benita zolo ba papa ya bana ak nou porte bana na ye plainte. Benita, est-ce que bino ba fi ou bo peza kama kambolo ba? Benita ngana moni ma bende ba beti yo. Kote msupe ba olo ba o merite. Ti ki toko ana mo bimba ba bi ko finga mama ana. Bimbo kati sa bobomba na eh? Ona finga abatu na bomba na mutu wa kobo mga bobomba na te. E yo koma kamoko boy. Oba benga force majeure. Eke papa ana bimi. Eba yike ba nana ba lingela ke obulu. Yo ebika ba yo tala papa na ba mpua obela. Omende ba niki yo eh. Ofinga ka mama wana ba tunyoso na TikTok ba yebi. Ofinga ka ba nanta. Yo kutubo finga nana mwa nanta. Lelo ba rendre yo kont. Poto eza mboka ba reglement de kont. Kintiasa o eza kintiasa te Benita. Bovane na kintiasa oza na fami. Omende o leli eh. Nazanga moto na fami te ba kote linga. Omoni hapo batu babangisa na bino, babatika abino. Na France, babetaka. Belgique, baza un peu lente. Baza un peu cool. Ou bien lente ou luba. Mais, na bamboka msus neti ba France kuna. So ba biba signo ba beto, ba obeto. Ba obeta yo. Surtout bano ba koli na poto. Ba ibisa oke ba obeto, ba bosa na alikambute. Oza yo moko, yepe na nenga mayuya, na nenga mobali ya mokolo, obola la rakutute. Benita linga kosa batwa waboyo kabo simba bokebike. Makamunyo so ebimaka na rezo sosyo eza pona mwasi wana mutabimisa. Mabea papa talibanda. Benita bakanga kionde ba nabolumbu. Batembola kiona mobali mususu sije banyo. Siko yo linga kini mama na intervenir. Teba chabana na eba finga yo botano na libala na teo. Oya pona profi. Boniko Benita, mama nina rolinga batia rabana nena simetere, batia bakwa, yomo kwa mtoza na TikTok moluki makambo, barando na batu, pwani osala ba soda, osala ba solda po babeta rabatu toyo toyo. Bandeko boyo kati kama mnene bo simba bo kebi awa, boyo kakindoki ya Benita. Nyoso tu wana na TikTok yomo toluka. Bilbo kasa po osa devant ekran, devant kamera, oyoke yo star, yo eugle, omoni nenza bazo kiti sabino. Bibo kanisa ba aigle na ba pesa rabino ba benga bino ba mommy ndebo sana ba pete ete abino likamba Benita oyo bande ko boyo ka de Benita so tinda papa apporter bana ne plainte ya botanete ba fio ba sa bon ya botanete ay bien importance makila eloko ya zo tinda te bible bi muta kangisi yo
abomi yo. Siko yo soti na papa. Oya boti bana na ye. Oyo aden ya bana waneza ya papa na bango. Benita, oza na sorcellerie. Aden ya papa wana. Eza ya bana wana. Yo tinda papa wana. Ake noko porte bana na plainte. Papa ginta, omwendo ngo komi doko la... ba osa kwa wwa papier. Po na jeunesse na yo, o negija ki mwase ya jeunesse na yo. Mi bali tande bozo futa. Siko yo eko ma periode mo zangi makasi. Periode mo okomi bi bela bela. Periode mo kope moutu nyo sa kufaka. Oko suka api. Bwe barate batu ba olela bino za bana bino. Bwe barate batu ba o defanda mino za bana bino. Benita lelo komi mungango papa azali papa obeta rayeti. E ye bana ko obeta raye. Avant d'attendre que salim salito tiki ye masolo ye bana lelo lingo sala o lemba ye pozo lekise liboso ya ndeko o azo sala musala na ekitoko na pesi mbote o la kisa papa wana benito za ndoki kindoki no ebe na réseaux sociaux oyo kabino mo kindoki ya sirene des eaux bene sa papa est sur passe donc voilà na salim no bien ok porter plainte papa pe ok no porter plainte parce que bana masali menos na katanda ko Zoba. Azoba ke baza mikolo ya baza na 20 ans te. Yo mouto bote iba. Mouso mouba na 20 ans te. Seke yo za mukolo ya mukuli. Mozo linga ka bolingu. Na gogende baza na 20 ans te. Bana na yo moko baza na aden na yo. Makila na yo. Tande mibale ba kongole ba zalaka. Yo ka soni. Yo ka soni. Baza na 20 ans te. Nani abota ki bango. Yo sikolo ko bamba na 20 ans te yon de jeune garçon. Tala ndenge Benita zo sambu iso. Wana loko la bokabwa ba chambre. Afibi fibi yo bolimbi sanga. Afibi fibi yo yango yoki elengi. Okangami wano lingo porte bana ya yo moko plainte. Koko ntando ki. Botia ye na kacha rezo sosyo. Koko ntando ki. Koko ntando ki. Balingika nzoto mibali yoyo. Balingika kanzoto. Balingika makambo ezanga ti na venir bana na un docteur eh mais lokwa zaka kongole foka mutu e beba bana bazabana ya ya ngaku to soki plainte mievo moro eh mievo ex ambali no porter plainte mais bana ya ya bana kitisa motema itake mama oza mama bana zo yiba porter papa ki papa limbisa wana bazama kila papa bazabana limbisa papa bazabana Papa yebi, est-ce qu'on a la papa?
olala rana papa ngo papa ye biwane sozo flatter ye po okende ba porter bano ya ye moko plainte est ce que bino pena na ebite moko boleka na baban de l'école bolimbisanga hmm? Papa ya mutu aden ya ye ma eza ko nga na tem na ke porter mo na plainte benita yo so bochi mo na no na vie au sala ngote pourquoi zo tina ko konta asa bengisi ona poto bo mengo luka ko lesa ka famille na futa ko 800 par mois nanda ko kuna fute na mama no ndako olingo mema ye nyoso. Basi ba monele pasi babi matane loko moko te. Ya hupi no bafia nguwa kintasa ki profi ya nguwa ya nini. Hmm? Basali ngapo ye, babeti nga ye. Eye ye tango finga ba ona tiki toko ye ba. Baba ndo beta ka bino kakabu. Mwa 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 kumisa ngu kupi. Ala mwa mwa kumisa mai na mati. Mutiki lima mwa mwa kumisa ngu kupi. Kasiwa kifa ki papa. Azwa ki makasi. Akuma ki makasi. So kwa kali ba foto ya mwa na mwana 2019. Fuza kwa mwa hote na rezo sosyote. Ya mwa lima na ina ye. Mwa na za mbali no mama. Vanda na ye. Aza mbali na o. Vanda na ye. Kaba na basi wana mama mwa. Eksa mbali na mwa. Nzambe nda za juste. Wane za ajo ya poto to ebi poto ebi sa la marina siko bato ba kuzungu sa simatoko chango 35 ka siko soto che ba valer ajoute wane za lokolo somi biloko san TVA eh oba ajo a TVA bo pesa siko soto ajoute mwa 5 ka oso komi na 40 te mama eh yon defo bota ka mbangu mbangu okomi utema nikule na bana baninga bota kolela te ya ya lelo karini ye wana boti ya karini ye wana boti ya kona ndikisa kotombani Yesu ka komika akota ko bota ndenga lelaka Yesu ka mune te mutaboti bolela kanini masumu no sala na mokili pope na benita so bota ko kama na koko ntate ba mibali obimara na moli banda libanda no kokupe ko zwaze mo memeli koko ntate koko ntate azana akomi na suka akondi manyoso koko ntate pa ko no zwaze mi moko boy botela nga awa koko ntate ko lo bana yo Ezo na waga ba jeyo moko miye, bibi na mwobo ye biba kote mo kenda. Babi ninga kote mo mba zara kina ebisi ma wana bi mesye. Je veux porter plainte, on a tout cassé dans ma maison. Regarde comme je suis. Wana ba police ba yo sur place. Ba interroger, non so so ba ki ko interroger, si mo na banana ye. E so so ba komi ko interroger nga kamarade ya jili. À se rendre compte là c'est à quoi une maman coupe là tika tika et ils ont dit aux maman au petit bana au salinga au salinga la orpheline dans la zone mon apino c'est un bon mon apino dans le bas ma cambo mon bain la matala qui paye l'histoire du début jusqu'à la fin la bête des pino voyez ça très élégant ça paye la zone mon balanga au cosi. Alibi na njami na umu na biso na mouni kasitika, eko kikasitika na wabi ubu mangana. Zaki na periki na mba pendi, na periki na mba kyo na mwo, bati na telefon na mga. Pardon? Ete Olivia. Benita oui, ezo sala pasi. Nde basali yo mutu mwa ko accepte te. Mais bino te bosa derrière la caméra na ba TikTok bo finga kabango. Benita biso moto yo ka ndo finga mamana. Tuna bata puka bata TikTok bazo seka yo. Eza makambo na bino mo finga ka ba contre rendre. Bakina pirik nanga. Bakina te pa tika li bona kila ezo bino mo ba tenga manja ka wili bitumba ba te bien te na la marina. Nga ezo bino na o mita la place ono na zo ka pasi moko tu peux pas croire lo ba ma chérie. Lo ba na o ka pasi makasi lo ba lo ba. En tout cas na tika li ko so ka pota munene te gloire à Dieu ka ka ba ba ni na manja ka wili bitumba ba te bien. Notre papa souffre de maladie.
Na papa ngu hypocrite n'importe quoi. Numéro parce que la bande de moi est sur le numéro n'a pas monté.
Surtout Ezali, hey, l'amour intérêt. Bolingi kaka batata mikolo. Et puis peu bolingi ko vanda calme te Benita. Likambo Ezali tika ko finga mama banana na réseaux sociaux. Batu mingi ba yebi tango sara makama mbanda nanga. Yondo yebi nganga na yebi yote. Olo baka makamoro ya bongo. Omono tche ton tonalite ya kimongo Benita. Tika ko finga bana wana. Tika ko kabula papa tsana banana ye. Tika banana baso sika pamba te soza ki mama malamu o yaki na ko mikitisa banana banga ba bundi sote papa ta leki na basi ebele liboso na yo poni banana ba beta bango te yebisa soso banana ba beta to yeba peke baza mabe Benita bono otinda papa porte mwana na e plainte ata kutuma be ango tozo compatir na ndeba betu esali bien te me ko beta na ba lakaka yo kaka mukolo yo bimisa papa na ona poisa o bakanga ko mutakala ofingi bango bibo ya Obina bango boya boya kolongola ngana mona bino mobe na ngamo kwa limisinga mutakala ozo ridiculiser papa na bango bana mama eza bongo te avule kafi eza bongo